Eloko moko ya sika eza te. Tout est à compris. Balobi eza que non maître akimi kulunia. Moto ya makasi lokola edingwe fara fara na kulunia. Epela azalaka kaka ye moko. Nakutaka ba mama nyonso mouri. Ngai kutu nde naye kolamusa ba mama. Po moseka heure wana azalaka su kosala théâtre te. Azongaki nano mwa couvent nde omoni abimi lisusu. Ba groupe bao répéter, bao tourner, bao leka na TV. Mais heure wana masolo ntango ebandaki nzonzingi soki oyoki ke non le nzonzinger c'était nous. Donc maman Epela bao batala ye ba consomma ye d'ailleurs elle est le meilleur hein? Moi je suis fanatique de maman Epela. Marie Mwese moto akufa po aganga Yesu oyo e et puis eloko nayebisa bato yebisa bango mbala nsima ntango ozwanga na émission yebisa bango ke mama Epela par complexe elle est devenir muluba ezonaka mieux plus que les femmes. Elateli na yo neti kaka neti kaka yebi masolo ba lesbienne yo mpe ozalaka wana. Il paraît que kutu lesbienne baopesela yango mikanda na ya fara na France. Na nga kuna mona soki moyen te na changer nga nakoma nanga na France po bapesa nga mikanda. Mibali mibali nga mwasi. Donc na vanda na mibali ebele mpe bamasa na ngai ezalaka mibali mpo na idéologie. Te balandi émission mal à l'aise balobi na masolo ya net botikela Congo Millennium soki bino boza makambo biso na Congo Millennium toza solution. Merci à toi mon papa chéri Ricky Dibenz motema ya mama Jolie Dibenz mama Nguli pomme verte mwasi azanga mbanda kaka ndenge ezalaka na émission ya lelo nazanga moko te eh, naza pena na, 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 na mama Epela babi moto mama Epela mama Epela eh, eh ben fongola pena eh, tozwa pena mama Epela. Bonjour mama Epela. Bonjour. Boni yo? Bien, ça va bien, un peu plus ou moins, pas plus que vous. Ça ira un jour, la pluie tombera sur la terre. La terre nous produira la nourriture, la nourriture nous donneront la santé, ça va bien. Voilà, en tout cas, bino bozomona, hein, santé pene ezolakisama. Mama Epela, balobi ozoyokana te, bungi na actualité, na ba film ozoyokana te, ndeti kaka maki ou bien nini? Bon, Mama Epela bungi te, moni YouTube faut okota na ba page nyonso. Baoyo bakoti nano ba page te po bamona Mama Epela. Neti na page na wana bamoni Mama Epela te. Po yo pe nano okoti na page ya Mama Epela te. Lelo soki baomona yo vraiment? Lelo baomona nga po Nata, hein, mal à l'aise akoti na page ya Mama Epela. Donc carrément faut bamona nga. Donc Mama Epela abungi te azali ba donc biloko eza ebele oyo bango moko batalaka kuna basepela na ba net. Donc faut batalaka kaka. Voilà balobi faut totalaka kaka Mama Epela abungi te noko José Kasese na Bruxelles eh, mère d'Efs Trocadero Mama Epela aza penza. Mama Epela boni basango ya mouvement babi depuis ndeti kaka olongwa pa finga Dios ndeti kaka eh, masolo pena ndeti mystique. Yo kutu ti okoma journaliste oza mwana nga na tika na chic choc loyenge epa vieux Ngadios nga na longwa na sala mouvement na nga golden yo oyebi masolo ke golden evivaka existaka baomona pe ba biloko ya golden baotiela bango kuna na, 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 na mal à l'aise hein? Chaîne mal à l'aise hein? Congo Millennium. Congo Millennium. Suka na masuka. Congo Millennium. Donc Congo Millennium bokomona biloko ya mama Epela kuna oyo ya golden oyo golden azosala bokomona na mino. Voilà en tout cas Mama Epela aza na ye kala te bozwa film mama na film mama na gag donc Mama Epela pe aza wana wana napesi ba mbote na ngai epai ya Bobo Bolakoko balobi mobala mwindu hein ye pena asala mani na Bandal mais akenda kopema kaka na poto. Mama Epela eloko nini oyo ozwa pena na monde ya art? Na monde ya art nazwa biloko ebele mais fallait namema yango nyonso mosusu moyen namema ya te charge. Donc nazwa biloko ebele, nazwa nanu ki epela, ki star, naza na jet na nga esala mbanaka Kisasa. Donc eza biloko ebele moyen namema ngo awa eza te. Mokolo mosusu ozwi temps okoki kosala ata babenga ngo vie réelle. Tele réalité oui oui d'ici là tokoya tokoya pena kozwa ba fan ya mal à l'aise donc tokokita pena na Kingabwa mama Epela bi yo pena obombaka commune na yo. Te, nga na mwana Kingabwa, mabele mame. Donc na pena mwana Kingabwa, donc ba ressortissants nyonso ya Kingabwa napesi bango mbote. Donc MKD mwasa ni bokasi, napesi bino mbote ebele bana Kingabwa. Adela Musengi na mama, napesi bino mbote ebele. Donc bana Kingabwa, ba ressortissants baza na oyo bayebi Kingabwa, balia biloko ya ngwele, balia bimbala, balia loso ya ngwele, matembela ngwele, mwana ngwele pena mwana Kingabwa, mabele mame. Na minute oyo tozosepela kaka mpo Jekoko Mulumba, babi ye nde, babi Jekoko Mulumba, babi Kingabwa. En tout cas pardon, ye nde baotia gouverneur de la ville. Donc Jekoko Mulumba, donc famille Jekoko nyonso tobaya na mikili talaka. Donc mama Epela, nabombaka mabele na nga te, wana mboka na nga, c'est ma village promise. Voilà, c'est Kingabwa. Voilà, mama Epela pena aza mwana Kingabwa ndeti biso tobaka to wana nga pena nata mwana Makala. Makala pena, mais Makala ya bonne vie. Nga pena mwana Makala mais ya bonne vie. Ne me dis pas ça. Yo za Makala kota prison. Nga Makala kota prison te, kota ba prison ni Makala. Commune ya Makala. Mais commune ya Makala po taka prison za kuna ba tchaka ba miyibi, ba kuluna, ba assassin, ba bandido yo. Wa, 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 non, non. Non, non, voilà, c'est l'ambiance émission. Tozo koba, c'est koba. Ma même pe la relation ni bozara nango na président na Ngadia ya Ngadios. Non, Ngadios. Oh, Ngadios a vie na nga masa na nga. Ah, président na ngai, a pe na masa na nga. Da Ngadios. Songa na benge Ngadios. Yo beta epelos. Tala do yim ta pesa epelos kombo na epelos. Nga na zongisi moto abetika libongo. Donc wana aza père d'Axar. Donc d'Axar, donc père nga na kata art. Soki azali père spirituel, nga na ba père spirituel. Soki azali tata, tata abota nga na tata, ta, mon, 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 mon père fixe. Mais aza pena père d'Azar, donc aza papa ya art d'Azar. Bon mon nom ya hasard quoi, ça, c'est selon les écoutes hein. Mais eza pena papa na nga na art vinga de nga de sumuta pesa epela kombo na ta kolobisa nge belete po mama te Debs Trocadero ayebi ke wana epelos wana Ngadios ozoka ba nuance hein. Et donc ba nuance wana eyaka Ngadios ka mutu fa benga ngo po epelos fa benga ka Ngadios. Voilà, boyoki pena bazaka bango na relation ya bien hein, Adela Lema il de tout nainga natama à l'aise tout non non mama Epela bazaka relation ni na vie Ngadios. Mais ba rumeur mo uta ko leka kala ke babi mama Epela vie Ngadios abwakeli mbasu boye na boye na boye. Confirmer no ba lande mission mal à l'aise ba yeba na. Bon, les passés sont les passés hein. Ata soki ba leleki na passé bazongisa yango te na rediffusion hein. Donc makambo bato bayoka ba les ondi, eza nini, ba, ba, obenga nini? Ba les ondi. Ba les ondi. Donc eza ba les ondi hein. Donc ngade da obokela nga mbasu ndeni. Po ye mutu apesanga komba epela, abokela nga mbasu ndeni. Vie Ngadios ayebi ke epela panier na ye etondaka ba wo na ba bi. Epela so amati na podium vie Ngadios asepeli. Vie Ngadios so aza na voyage moko okende, ayebi ke non, voyage ya bato ya makasi, ba soda, ayebi ke non, epelos il faut azala po ntango amonaka epelos, amonaka mbama oyo evalavala. Omoni ba genre ba evalavala, ba genre ba epelos. Donc biso toza bato moko tovanda mokese, vie mokrekese ngenze, mwana timbelo ya mbwengi. So yoki bia benga nga mwana lo jeje, ochichi mwana lo cheche. Donc mwana lo cheche wana soki avie Ngadios ayebi ke non, wana petit oyo vie apesi idéologie. Abi idéologie oyo epelaka nango mutu mingi mingi ezalaki epai evala. Comprendre nga ntango naki na Chic Choc, nabundisa bajokisa, bajokisa bakoka te. Na tungi teke le bajokisa batikali na poste, bango bakoma ba cheftaine. Bango batikali na poste, bango baza bango. Nga na epelos, nayaki, nasali kombo, naleki, na o vivre tant leader. Mais bango bayaka wana na kata Chic Choc loyenge. Bamekaki kobima kokende kende. Mais simbi te po baa na santé. Vous comprenez? Jokisa na santé, Ziza na santé. Donc na été Shogun, Moselu, pa Makiza. Donc epela aye aleki. E mwana oyo asaka fierté Ngadios. Ngadios tanga mona amona golden. Abi a epela o bakoko ya. Pa yoka pena ya lelo o ekomeli ngai ye Adrisha na mawa. Bandeke, ah non. Na bona kota. Voilà, bozo yoka pena tozo continuer ka na émission na biso et puis là, hein, to ba, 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 to pena ndako ba senti pena ke tozala mama epela. Moi biloko wana osala ko beti moi eloko mo esa biso bien. Non, ba to faut ba sentir te ba zela tala kaka na chaîne na biso. Eh, bazela bamona wana mpo basepela mpo bayebi de mama epela asekisa bango. Donc eloko moko ya sika eza te, tout est à compris. Balobi eza ke no maître akimi kulunia moto ya makasi lokola edingwe farafara na kulunia. Bino moko bopesa ngai azwa mbango mpo amona mama na lichette. Ok, aza na ye moto azalaki kokata eh, ntaba awa na, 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 na troiseau d'or. Oyo bana mibali bakataka ntaba na troiseau d'or, bakataka basoso. Azotambola na lisette na ye boye. Maître azoya. Maître ntango amoni kaka ye boye, apakati mbanga biso te yaka. Nga naza na nga coupe coupe de viande. Donc, voilà, en tout cas, bino bozo bozo comprendre niveau ya hein, ba panze kangami na ndaku. Bino bo bolandi, bolandi donc ni kiketa ni babi terminator hein, de l'île français donc voilà pena mutu danga cité verte ni kiketa ni wumela na yo. Mame mpela eh, komona yo est-ce que eh, eh, na, na, na série na bino mutu nini oyo amarka yo etant que mama moko boye akoti tomoni bamama moseka bazali bamarie jeanne lelo baye lelo yeku bango kutu kotia bango te baseri na bino mpo bino baseri baevala bamama mindondo baseri ba bato ebele ebele seri na bino nani mpena epata yo? Bon, na seri na biso mama azalaka te, nazalaka kaka ngai moko mama. Epela azalaka kaka ye moko. Nakutaka bamama nyonso muri. Ngai kutu nde naye kolamusa bamama. Po moseka heure wana azalaka su kosala théâtre te. Azongaki nano mwa couvent ndo moni abimi lisusu. Malizane bolole ntango ngai nazalaki epela soki nakei na Brazzaville bango bato bazoyamba biso na beach. Malizane akoya koyamba biso na beach, ake asaleli biso omelette biloko ya kolia. Donc aza petit du rien de tout oyo aye na art. Donc moto azalaka na ntango na ngai wana ezalaka mama Bipendo, eyaki mama Shako, mama Linga et les autres. Hein. Donc bango wana na tangi en tout cas dans mon époque bazalaka te ni Kalunga. Mais bazalaka na bango na kati ya ba groupe. Comprendre hein? Yo na bango na kati ya ba groupe, ba répéter, ba tourner, ba oleka na TV. Mais eh wana masolo tango ebandaki nzonzingi, soki oyoki ke non les nzonzingers c'était nous. Donc maman Epela, ba ba tala ba consommer d'ailleurs elle est le meilleur, hein. Moi je suis fanatique de maman Epela. Voilà, en tout cas boyoki réponse mais maman Epela, mais eloko nini esalaki lelo nde tikaka moi hein, ba bato oyo tangi wana ba makalunga baye basali ba rage ba ba ba, ba mama nani eh, Marie-Jeanne Bolole ba mama Moseka, mais yo nde tikaka ndeti masolo nganga kufi bendeni. Te nganga kufi te, Marie Mosemo moto akufa. Po aganga Yesu oyo e ngonga na bango ekobeta mokolo nini? Mokolo na bango ngonga ebeti yango wana. Biso si tobetaka da ngonga. Biso ngonga ebetaka na 5 heures. Biso toza ba ngonga katoliko. Toza lokola les coqs qui chantent le matin. Bango les coqs chantent le soir. Donc voilà la différence des temps. On comprend? Donc baza kaka bato lokola babimi Marie Misambo, panier les sikir. Ezui bango. Biso toza bato ya nganga te. Ngai naza mwana prophète Nkonde Paul Dominique. Bato nyonso bayebi ke wana prophète ya mama Epela, prophète Nkondo Dominique ya liloba, ye na mama Safala. Biso eloko ekufaka ezala te. Soko totelemi boye na biso na bango après caméra yo kotala te mama Epela azalaka à marche bango kutu ya échec. Voilà babi mama Epela pena mas bino bomona hein ben izulanga pena mama Epela bo senti eh oh pena o chichi. Ata yo. Malgré mission mais ya na ngai ye azaka pena awa. Na Angola. Yo na tunu maboni masolo Angola. Nga na tunu boni masolo Angola. Question eza ya ngai, yo nde réponse eza yo. Toza nga na mona classe no te pour poser ba question. Eza invité na nga. Ah invité mais nazo lia te na omela te. Invité doit être servi en quelque sorte. Donc na otu na na tika ko na Angola ndeni masolo ya Luanda. Simbi te ya ona zongi. Sao. Fala, fala un peu portugais. Nous te fala portugais qui mukadu mukadu. Ya, tá bom. Tá bom. Voilà pour comprendre que ça ambiance émission ba bien émission boye. Il faut zalaka na ta mal, il faut beta biloko boye. Po chicha mona na mona na pa pa ma te so zuye. L'opportunité faut zalaka biso. Babi Congo Millennium de makambo. Boni basolo masolo Angola. Non, masolo Angola eza bien, eza kitoko makasi tomoni pe ba masa ba vana na Angola ba na sala musala. Lokola ba masa na nga ba ka, do, dona de casa. Dona de casa eza Miraesa, Miraesa boyebaka Miraesa. Dona de casa baza kuna. Donc baza ebele, baza kuna baosa pe misala bazotinda pe kana ba net. Donc bango baza wana baolanda. Donc ba, ba, ba nani? Mwana nga oyo nani? Bana bakomi ekomi okima, talaka bako ba changer, bakomi bakomi na koma bangolais. Mais faut bazonga, faut bazonga kini mpo na minute oyo président ya sika, mai ya sika, jibuku jabwanga ya sika. Et puis eloko na yebisa bato, yebisa bango mbala nsima ntango ozwanga na émission, yebisa bango ke Mama Epela par complexe elle est devenir muluba. Oh, soki oloba boye, Mama Epela? Mais oui, franchement. Soki bakobenga ndeni Mama Epela? Wana babenganga Mama Epela te, babenganga Mama Mujenga. Mama nani? Mujenga. Voilà, babi Mama Epela mbala nsima na télé réalité bos tokokita mpena, tozwa mpena Mama Epela. Abi Mama Epela alambaka, asalaka mpena makambo ya ndako. Mama Epela, bamisu babisi motu moko abisenga na tuna yo, maître Dikens Lutadila, babi ye deux fois te na judo, donc soki oza omeki moroto, abi ndeti kaka elateli na yo ndeti kaka mwa jo. Ouais, omoni eza na bafamille nyonso, mwana ntango abota moke ya mwasi, batala oh, mwasi mobali e bayeba yango à partir ya moke, bayebaka mbuma nzete à partir ya moke, bayebi oyo nzete ya manga, oyo nzete ya nini. Donc Mama Epele bayebaki déjà banda moke ke oyo mwasi mobali. Mpo obunda osala kombo lokwa Mama Epele, faut ozala mobali en esprit, mais na corps humain boye suka wana kutu tobomba, tobokobetela yango publicité, mais en esprit mobali, mpo mibali baraisonnaka mieux plus que les femmes. Na elateli na yo ndeti kaka ye mpe masolo ba lesbienne, yo mpe ozalaka wana. Il paraît que kutu lesbienne baopesela yango mikanda na ya fara na France. Donc nga kuna mona soki moyen te na change ka nakoma nanga na France mpo bapesanga mikanda. Mais elateli ya mibali eza nini? Moi, suis un grand couturier, naza couturier moko bagenre ba Umberto, hein? Ba Umberto ba meilleur couturier. Donc mpo na nga namonaka pantalon ya bien ya kolata, body ya bien ya kolata, faut ezala comme de garçon, mpo galbe, oyebi galbe? Voilà, oyebi galbe te? Eya mo couture e place oyo bakangaka etirette ya mibali eyaka milai, ya basi eyaka mikuse. So otali pantalon ya basi na nsima eyaka ba fesse, mais ya mibali emataka ntina hanche mpona kotia ceinture carrément. Nga comme je me respecte, hein? Neti kaka Charles Conde, l'homme à la page, après la page c'est l'écriture, aloba ke non, pantalon mwasi mokongo ekomonana te. Donc tozobomba nzoto na style ya mibali. Style ya mibali ya mabe te, eza look. Nabike bino bato ya théâtre bokotiki lesbienne makasi na nini? Na bakisi, makambo nyonso ya mabe, biso bato ya théâtre tozaka nango. Mais soki bamoni yango ke non, eza nango mpe bien, batika kaka tokota. So bamoni keke eza nango mabe, batika kaka totika, po eloko ya makasi kuna eza te, eza kaka kobanga Nzambe, kotambola na sembo. Oyo ayebi bongo peut-être asosola te, nano aviva te, mamosu ayoka, mais c'est pas ça. Kolata lokola mwana mobali ya kilesbienne te. Kilesbienne ya vie ya pasi, eza vie oyo moto aza na besoin akende enfer nde akoki kolingama kozala lesbienne, comprendre, nde akoki kozala pédé. Mais moto aza na besoin ya un grand créature lokola Nzambe acréa Mama Epela tel que je suis, tel que je me présente, nakozala me kozala lesbienne, nayebi te nakozwa nini kuna. Tala, oyebi so na piti koi na kambio ke non, kambio pene eselamaka mpinzi, bateka lonialo, bato baoka yo dana, ocomprendre yango wana. Sikoyo tokoki kozala jamais balesbienne na babulu oyo toza nango. Bon, totya bébé Jacques wapi? Angelu Jacques totya wapi? Adrisa moto maître aolinga yango te. Zibeba. Boye ayebi ke na epelose mpo nga navandi na vie ngadios, vie ngadios faut vana esprit, ocomprendre? Moni baesprit oyo evalavala, so babengi evalavala, oh, vie ngadios, ozomona baesprit wana eya baesprit ya vie ngadios. Donc moto avanda na vie ngadios, so okoma te, donc oza na mwa mabilo ya mike ya ozanga mpo neti so tie zizi na nga boye, omona neti nga na vie ngadios, zizi sikoyo aza kwa mami jokisa, ocomprendre? Donc eza bongo, eza te ke ono nabotami, nga nabotami na kati ya famille mibali, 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 nga mwasi. Donc navanda na mibali ebele mpe bamasa na ngai ezalaka mibali mpo na idéologie, comprendre? Mobali atongaka ndako, mobali alesaka mwasi, mobali afutelaka mwasi minerval. Mwasi so akomi na esprit wana lelo oyo, ah, Dieu merci, soki bazopesa biso lelo basi 50 50, batali ke basi ya mayele baali, basi oyo baoraisonne lokola mibali, mpo mwasi soki omo raisonne lokola mobali ya pasi mpo akokosa ye. Donc mwasi akokoma maîtresse na masolo nde nini sans atimba, comprendre? Donc soki bayepela batimba mpo bavanda na bagrand prêtre, bagrand monsieur, batimbi so esprit ese elongwe. Donc so tokende na masolo ya lokwango, omona mpenza ke non, oh gelme. Mais soki toke na masolo ya mbei, ah, osanti mpenza ke mwana atimbeli bambwangi oyo petsa vie ngadios mokrekese ngenze, mwana atimbeli bambwa nyama ngwaku songa mbeli babetaka likofi te, wana mon père que j'aime tout. Voilà, boyoki mpenza bino bolobaki ke totuna nao question wana ya Mame Mpela. Wa ezali babi Mame Mpela me mikolo ndeti kaka Marie Jeanne azo epate fort. Nazoyebisa yo ntango ngai naongende Brazzaville, nake Brazza, tokende Point Noir, tokende Oyo, Bunji, Evo, Marie Jeanne aosa théâtre mo na groupe mo ya Brazzaville. Makambo naoloba na yo oyo akotya tembe ayebisa ye, eya polémique te, ayebisa ye ye aloba ke non eza lokuta. Bango bato baoyamba biso na Brazza, so tokomi boye eh, Marie Jeanne ala eh, mama epela yo mona ata aza na bakisa na nga, aza petite sœur moko boye oyo toyambaki, petite sœur pe te, amasa moko boye ayambaki biso bien, topesaki ye motema. Biso toyaka bongo, soki moto ayambi yo bien, faut ofungola ye baporte. Donc kozala Marie Jeanne epai na ngai dérange nga na eloko te, mpo nga mpe nde na boye na dérange ni mama Bipendo ntango epela bimaki, na dérange ni mama Alinga, na dérange ni mama Mbali Osombo, ocomprendre? Epela epela eh, mela na mwa mai namoni mwa okiti eh, te mai eh, te omela na yo yo ozala no calme wana kuku dima eh, na babi na ndenge ya ngela na kuku dima oh chic choc. Donc napesi ba mbote ebele epai ya mon président eh, vie Ngadios moto moprete vie Giclo eh, président na ngai mo mwana Londres Katondi eh, vie Ngadios pena Versace tata bapo Firenze balabrine ba champagne mbienga ba eh, malgré bo bamasa bobengaka te, toyebi te soki ya poto. Banimero te d'ailleurs, poto nde eza na banini, bahiver échange bango baboule. Jani aobosanaka ya otikela nga madesu na Gombe, nga na Zizi. Jani asali madesu, asombi biso tiaka madesu, ayotika biso na Gombe. Na Gombe mokolo moko boye tozalaka kuna, mwa kokoso chacha ayebi yango, vienga nyonso ayebi yango, mais bakoma poto baza neti kaka minene. Voilà, en tout cas eh, moto azalaka bien, asolaka bien ya vie nanga succès mosesem balobi eh, mofuluksi vie eh, te asolaka bien, nga nayebi ke epa na nga asolaka bien vie succès, en tout cas bachapeau. Succès aza mwana oyo totyai na God. God ndeni? God oyo Jani akokende yango tournage, tozwi succès totie na kati, tokomi na tournage tobimisi ye ya ndeni mwana ofa joue, tofuli ye bongo, ocomprendre? Mais succès akei, nayebi te akoma kobenga bino succès, abosana na ye, atie mandefu ebele, atie mbebo, atelisi bo e nango rein. Asololaka. Asilika, tala neti tatu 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 Mutombo Mutombo. Mutombo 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 abosani na ye ke non wana epelos ochichi. Ah, Mutombo wani, tala lelo tozwi pouvoir, yo oza wapi? Ngai oyo nakoma mushenga, yo oza komonana to nayebi te wana fo nakenda koluka mobali mosusu ya moluba, nayebi te na 10e mbwa ekiti na 500, omoni boni ozonga tukenda kuja kote na biso baluba tatukato. En tout cas bravo, bafleur ebele eh, eza facilité. Mama Mpela bayebi ye mongo mais abeti chiluba, nayebisa yo ben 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 asepeli mpo eh, cameraman na ngai ya mwana moke na misapa mikolo mais ayebi aza moluba, aza moluba donc. Ben malkais eyo atatu eh, mwana mulekela mwa bwa bujimbu adiani abwanye. Nini olobi eyowa? Voilà, président, tokomi na biso presque na suka ya émission, tozochite na biso. Mame Mpela, liloba ya suka na bafani na yo, mwa badédicace, mwa numéro ya téléphone, malgré Golden ekufa nango mais to Golden est en vie. Golden, c'est moi le Golden. Ngadede aloba Golden, Golden eza deuxième chic choc loyenge moto aloba ngo moto mo prêtre Ngadiede Ngadios na Kabamba aba pena epela na moi pena Golden eya pena fils ya chic choc loyenge, po chic choc loyenge nano ebota mwana te, mwana liboso Ngadede aboti na masolo epela. Donc epela Golden ekokufa te tant que epela aza en vie. Donc Golden ezali bomona biloko ya Golden, bolanda na chaîne, bosepela, bomona eloko ya sika kuna osalela nano ye moko nano nata. Donc abimisaka mbongo asomba mpo naboyi na ngai naboma nzoto, asomba nata billet vert wana pie bino kaka titre ya pièce, soki ebimi motu mosusu asali yango bokanga ye. Nata billet vert, c'est signé par mama Epela, c'est lui la tête de masolo. Donc nata billet vert bomona yango esalema na Golden, bosepela. Golden eyali mbote ebele na bato nyonso to bayebi mama Epela. Nayebi ke sœur na ngai Neli Mandika, ndeko na ngai mpena mwana motetela Neli Mandika, donc mwasi azanga mbanda. En tout cas, ba ressortissants tout ya Kingabwa, nayebi ke nyonso bolanda na mama Epela, Jekoko Mulumba, na bosani te Magui Makese. Maître Magui Makese, le jeune maître. Oyo azo solola masolo nyonso to evandi na Fomac. Makambo nyonso to yango na fondation ezo solola mama Epela, bosepela bomona mama ebele. Numéro c'est plus 243 81 24 26 246. Là c'est Mama Epela, votre humble artiste qui vous fait juge, qui vous fait, qui vous fait, eh, rire, qui vous fait rire dans le riz quand vous êtes riré. C'est bon. En tout cas, na lingi bino mingi, ba nyonso to poto, na bosani te, na yebi ke botanga mais bomona be critique te. Kenzo ezaka awa. Kana miso ya lien oyo bomona pe na Kenzo ya li. Donc mère na ngai New Look, mère abe, babi yende kwanga edendaka. Bango tout te, babi babi wa moto epela. Mère abe na New Look, babi masolo ezali, tozongisa masolo de la racine de la famille, ça tire et s'arrête. Ça, moi, l'eau, moi, boye, hein, to si, comme ça, na suka, moi, l'eau, moi, mokeka, kaka, moi, 2 secondes. Exact. Hein? Exact. Voilà, tout comme vraiment na suka émission, me pela zara bonga zara na bakanda moko de awa betanga na se. Exact, exact. C'est bon, en tout cas, bah, la émission, moi, la laisse, vous avez vraiment la maman pela bino mo boyo. Na wana judo, na solo, la sa, sa, Maître Dikens Lutadi là. Donc, Maître Dikens Lutadi là. Donc, ngane na boye mokolo ya kin, bakutanisa biso, Adrisha moto maître azana balingi le so selekele osangelo te. Yo a maître judo ngana boxeur. Donc, nde na boye, makando mama di. Nde baluwa balobaka jinju buku jabwanga njubwa ndekelu. Non, non, banga yete po aza na poto. So aye boye, Adrisha moto maître Vincent Mamu. Diki, maître Dikens Lutadi là, babi, mais mama la kanyo, mais nayebi ke maître Dikens aye ba rosola, a robenga yo, a zwa numéro, a zwa numéro te, a bunda te, ye, ye aza maître a formera batu. Nde, a maître, ti, nga pe na maître. A obeta yo, c'est bon en tout cas. Voilà, obebisi makambo. A obeta ngai te, balingi na biso selekeli, Adrisha aza wana. A obeta nga. Po no tsaka Adrisha, po Adrisha amuta bakisi. Adrisha amuta bakisi, Adrisha a maître, aleki ye. Siko Adrisha na osimba Dikens na leki. Adrisha pe noko na nga. Yo, tika biso bana Bon, ok, ok. Adrisha te. En tout cas, comme na suka émission, bo comprendre mame pe la siliki na ye, ye mo kaka. Mon vieux Jacques Maelanda, balobi, Bella de London, maître Dikens Lutadi là, donc zala zala na yo. Vieux na nga Adrisha motomètre, balobi wana pe na noko na nga beba isbeba. Angwanza me balobi umela na yo na pesi ba mbote ebele na ba nyonso balingaka nga. Judith Maseu, Adela Lema, Mireille Fwankuputa, Naomi Fwankuputu, Bobo Bola Koko, Nick Ketani, Terminator, Terminator, pardon, français, hein, billet français, bon, Nick Ketani. Viens nga José de London, hein, babi, mingi mingi masolo, ye moko, babi, mon papa chéri, ben, Dickens. José de Londres, Viens nga. José de Londres, mama bwaka tolokota ndambo ndambo, tokanisa susi ya mokolo, oh, viens nga ye. Non. Voilà, mais ma pesi ba mbote belé pa mon papa Ricky Libenzi motema ya maman Jolie Libenzi, maman Ngouli, pomme verte balobi umela na yo, moi ça zanga mbanda. Numéro na ngeza so CP na émission na rozoyer, na rozoyer to ça la télé-réalité. Na pesi mbote belé ba staff union soya, un place o ya Trozon d'or, na gérant, merci Penza, babi poulo mayo, siège poulet mayo, nganda taba donc J, J, JC donc yé pena taba, oye pe olia mayo, staff JC donc babi na, na, na nini wana papa. Na bien, hein. Et là, au moins, on a préparé pour na batu nyonso ba, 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 ba fêter le 8 mars. Na ne loko moko funa na yembela bango. Mais tango ya na osala ngo. Le 8 mars na minuit eseli. Ba mama balotaka balata panye. Po patalo esili elenge komosenga liputa. Esuki wana comme ça tango ya na opia mosala ba devoir mpona soki mama Epela aza nde mwana ba mama nyonso tangi te. Mama Epela d'ailleurs faut yeba ke mama Wemba. Obosani ke mama Oui, mama Wemba baboni basanga album, hein. Et non, papa Wemba kufa, mama Wemba atika na système ya idéologie. Ozo comprendre? Yango wana na zongi so mpona biso ke non, na kobete bango le 8 mars na minuit ye chérie. Ba mama balotaka balata panye. Po patalo esili elenge ekomosenga liputa yo kindumba ofuti mawa mbongo liputa ozwaki te. Voilà, en tout cas, tobombi bakoyiba. Merci à toi aussi, Jordan, hein, balobi monteur na biso ya Congo Millennium, mobali ya kitoko babi boga so omoni ye, donc il faut ozalaka nga mona omoni pembeni. Merci à toi Titan, hein, Titan, donc bambote ebele. Mon bébé Brachina Nkwako, mère d'Abs Trocadero, Bella de Londres, hein, bino nyonso.